J'aimerais dire à quelqu'un, l'amour de Dieu, eza likolo na yo. Bien aimé, nakat na longueur ya nzambe, bolingo na nzambe suka kate. Lelo yo mwasi akoyi koboya yo, mobala koboya yo, nzamba oboyo te. Na moment où batu ba boyi yo, nzamba olinga yo. Na moment où batu ba rejeter yo, nzamba olinga yo. Ma sœur, laisse-moi te dire, mutu moko ta linga ko loko na nzamba. Mutu moko te pa olingo loko na nzamba. Ndenge toza na mokili oyo yango wana faut pas kolinga kobwakisa nzambe, faut pas kolinga koboya nzambe. Atoza na ba problème, atoza na ba difficulté, ata makambo zo simba te. Même na kati na ba difficulté, l'amour de Dieu za likolo na yo. Parce que soki nzamba linga ki yo te okovana na mokili oyo te. Pema eza ya nani? Ya nzambe. Soko zo sala makambo nzamba za bolingo na ye likolo no te. Mon frère, a olongola pema a seconde. Nzamba za capable olongola pema a seconde. Tout le monde a même pas chassé, même bateau ba boko la ba soso. Déjà mon amuta boko la soso mais pour liaé. A sombi soso abotima ka boko la ba na wana o soka koli to lia o na bonane même banta ba muta o préparer pour liaé. Mais nzambe asala yo na mokili pour préparer yo lobi o vanda na ye na ngwende na ye. Quel amour! Est-ce que mutu moko salia? La Bible déclare c'est que j'ai aimé là où ma sœur a outi kota. Babi nzamba zalan. Nani? Nakanda, cela veut dire bolingwa nzambe nde talisamaka likolo abatunya makambo nyos. Même likolo kanda nzamba azwa kanda na ya vandi sango. Azwa bolingwa saini atomboli yango. Atozo sala mabe, l'amour de Dieu za likolo na yo. Ko continuer na mabe wana te. Tala bolingwa na nzambe zongela nzambe pour que lobi bol vie na yo esuka na sika mabe te. Après cette vie, il y a encore une autre vie ezozela biso. Ma sœur, Dieu t'aime beaucoup. Dieu t'aime beaucoup. Est-ce que mutumoko azalia? Dieu t'aime. Dieu t'aime, ma soeur. L'amour de Dieu est likolo na yo. L'amour de Dieu est likolo ba parents na yo. L'amour de Dieu est likolo maman na bino likolo ba yaya likolo ba ndeko. Tala depuis to botama. Âge ni noza nango lelo. Mais batu combien oyo moni batiki mokili. Ezana bana musu ya mukie ba bébé. Oh, bébé moka kufa ki toke ko kunda e. Mais talaga âge na yo yoza na âge ni. Toto kunda bébé. Oya botami sika tamso asali pe suma sumuta lo tongi ta yibite. Matiki mokili. Pourquoi? Zamba zo tika yo yoza na mabe, oza na masumu, oza na ba comportement mabe bizarre. Ozo tonga, ozo boma, ozo iba, ozo kosa, ozo sala ba ekobo. Mais qu'est-ce qui te garantit la vie si ce n'est pas l'amour de Dieu? Dieu t'aime beaucoup, ma soeur. Dieu t'aime beaucoup, mon frère. L'amour de Dieu eza lobi ezalaki ezalelo ezalape libelana. Kola pa molelanga mutu moko. Soki batu ba olingo te, tant pis. Soki batu ba boyo, tant pis. Zamba yamba biso na bosoto. L'amour ezalaka ni ezipaka. Tango zana bolingo. Tali mutu asalinga mabe. Atikika. Au déplacé. Est-ce que mutu moko azalia? C'est ça l'amour. Yango siko nzamba zana ngo pona biso. Po nzambe peso kalobi azana ene na ma soeur. Na pese exemple quand ndeto vandia. Na kena ngai ba année antérieure te. Na tcheka ka moi auto utaki kozalo. Moi oyo zai mwani. Mois de mai. Maman, to ndeka tozao na mois de mai. Nini auto sali ya mabe. O batumsu ba yebite. Tamso za ko bata na chambre. Monsieur Sozana na hôtel, monsieur na chantier, monsieur na zamba, monsieur place moko boye, monsieur na téléphone. Mais nzamba ndo mona o nga pasteur na zaki te. Siko toza pe mapona ni. Pourquoi toza envie? Parce que na kala Bible lobi kanda nzambe so nzamba ndai ko sitang nzamba ndai ko silika. Parfois au mona fungoli mabele meli batu. Parfois mona tindi mayi bomi batu. Parfois mona tindi moto ezikisi batu. Mais mabe auto sali na ke musika te. Na bite ke ba ane leka na cheka atas ane oy. Mabe nini o déjà yo sali am o yo moko yipena o na sali za mabe. Tamso tongaki, tamso yibaki mutumbongo, tamso kosaki batu, tamso salaki, menzamba tali ache NT. Atalite waza mwana ngai. Bolingo na zanango et couvrir mabe wana. Est-ce que mutu moko za ndenge moko yope tango zo mona babiloko mususu te nzamba linga nganga pe fona sani na limbisa ndeko. Est-ce que mutu moko azalia? Parce que bolingo nzamba ezo permettre yo vivre qui non lobby
Bible lobi soki nzamba limbisi yo asaini abosani. Est-ce que mtu ça? Nzambe so alimbisi yo ma sœur abosani. Mais bata mokili balobaka ko limbisa eza ko bosana te. Est-ce que mtu ça lia? Ko limbisa masumu to ko limbisa muninga eza ko bosana te. Mais nzambe so ka limbisi wa seni abosani. Tala bolingo na nzambe. Nzamba tala ka mabe na biso te. Nzamba tala ka ba faute na biso te. Oko sala mabe dès ko yepa na yo sengi bolimbisi abosani. Abouakisi yango. Atie pembeni. Pourquoi? Parce que bolingo na ye ezate ke yo tikala na mabe. Bolingo e permetaka te ke muto tikala kaka na kindumba. Et puis bolingo na nzambe c'est que j'aime Dieu. L'amour de Dieu est portaka même solution. Nesika o makambo eza malamu te. Lorsque l'amour de Dieu se présente, ils ont même la solution, na ba résultat o eza malade pour que vie na yo eza la malade. Tika ane o semaine on zamba même la solution. L'amour de Dieu est capable de même la solution. L'amour de Dieu amène des solutions. N'habite non au singulier mais au pluriel. L'amour de Dieu amène des solutions. Et si quand on y qu'on s'en sortir, mais lorsque l'amour se présente, ma soeur, ils ont créé une solution afin que obima na makambo. L'amour de Dieu, les alikona. Ceux qui bolingwa nzambe ezalaki te. Mais tovandi ninge tovandi awate. Mama Charlène, nzamba lingayo. Et puis nzambe ayaka na moment oyo tozala mabe pona alongola mabe wana akomisa biso mutu malamu. La Bible déclare si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, toutes choses sont devenues, c'est par l'amour. Ni ça l'amour. Dès que tu reçois Jésus, c'est automatique. Et c'est la physique, c'est la spirituel. Dès que tu reçois Jésus, l'amour de Dieu est au travail et commission mutuasika. Makambo akala eseni. Et que yango moni Bible lobi bolingo et couvraka mabe. Tangu Yesu ayaka mabe o bayeba ki lobi et couvrir ango to elongole yango. Bakomo mono mutuasika. Ane o bolingo nza ezo façonner yo. Sumu batio musika batu ba okipe ote babwa kisiyo aza ndumba abimaka na mibale aza boye. Mais lorsque tu peux te présenter devant le Seigneur, l'amour de Dieu est capable. Et si kabato bazo boya yo, nzamba ndima yo. Et si kabato bazo rejeter yo, nzamba peut so accès. Bien aimé bato batala kaka o eza libanda. Mais Bible zolo mukomoko nzamba zolo na Samuel. Abi moi je ne regarde pas l'apparence. Notre Dieu son amour ne regarde pas l'apparence. Dieu ne regarde pas les deux robots chakaraba. Aïe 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 aïe. Nzamba otala libanda te bato ba mono na défaut. Oh atambo asala kaboye azonga kaboye aloba kaboye aloba kamabe soka temili boso bato oloba langue ezo ya kotengama. Nzamba tala kate. Moïse aloba na nzamba abi Seigneur naza mutu ya langage ya mabe na begeyaka naza na likukuma. Nzamba abi se keba nana sala munoko. Est-ce que mutu moko azalia nani asala munoko? Bolingo nzambe eza capable ya kolongola ba défaut na yo ya ko effacer ba défaut na yo. L'amour de Dieu est capable de effacer. Oyo nyonso batu bazo monela yo ya mabe. Po etombola yo peso valeur. Kola pambolela nga mutu moko. Na ebisi yo kola pambolela nga mutu moko. J'aimerais dire à quelqu'un. Tango zo yepa na Yesu. Kotala kate kilo za nango. Kotala ka charge za nango te. Kotala kate na mutu na masumu. Oyebi diable asala kanini? So uti ko sumuka ache culpabilité. Moi opusa na liboso nzambe ezate. Obandi otala ka lisumu wana. O soko otala lisumu wana, moye ozwa miséricorde ya nzambe ezate. Ozala musika na nzambe. Bolingwa nzambe eza likolo même ya bato ba osalama mabe. Même mutu auto boma siko nzamba olinge kaka. Kokanta te soka bomi mutu seke nzamba olinga tindi oboma mutu te. Ote pasteur alaba so na bomi mutu nzamba olinga ngai wana bitali yo. Na lobite ko ke boma mutu. Mais bolingwa nzambe za likolo même ya mutu azoboma, même mutu auto, même mutu auto mona sali ekobo, auto kange na hotel.
Nzamba lingaye. Mais qu'est-ce qu'il fait? Conscience à mutu. Ndengeni no ozuela likambo osali. Parce qu'un vrai chrétien, soit sali lisumu, il faut être mal à l'aise. Il faut lisumu wana elo bakat na interpeller. Est-ce que mutu moko azao? Betela na nzambe wana maboko. Un vrai chrétien, il faut qu'on m'a mal à l'aise. Maintenant, Bible lobby, approchons-nous donc avec assurance du trône de la grâce. Pour nous mawa. Baye batoyo bazoluk azaki malade. Nambe baluki ndenge nyoso ya kokota ba pona babondela Yesu abikisa ye. Yesu akangola Yesu bake koluka ba matitina na batol bamoni lidusu moko ezalaki kuna bakiti na nzena ndenga lidusu na ebite soki balongola ki mbetu bakitaki kaka bongo bakiti ti ba ko liboso a Yesu. Yesu a ramoni bango. Qu'est-ce que Jésus a dit? Ya liboso abi mwana mobali masumu na yo elimbisami. Oyebi soko za na mabe soko za na bololo ozo tambola malamu to betaki libango to salaki mabe yake pa na nzambe kokima nzambe te. Nzamba za bolingo na dimension oyo ozo zelate. Parce que tu peux venir devant le Seigneur dans soukou to fungoli mon côté mais nzamba limbisi yo déjà. Est-ce que mutumoko azalia? Nzamba za capable. Eza pepo elimbisa mabe oza nango. Elimbisa yo, elimbisa ekobo, elimbisa lokuta, l'amour de Dieu. Tika nzamba limbisa yo na ane oyo. Nzamba limbiso même na makambo bomba. Oh lingaka batu ba yeba te wana. J'aimerais dire à quelqu'un, Dieu est capable. Ya olimbisa yo pe ya kopambola yo. L'amour de Dieu est dans ma coquille. Ya obimisa yo na mabe o sala longtemps. O ekola yo ekangama yo et pe so accès pe sa o vie o comme pasteur, o comme chrétien, o comme élevé, o comme digne de gloire. Zamba tombolelanga yo. Au nom de Jésus, laisse que l'amour de Dieu et son pe sa yo et si ka o bato ba o pe sauter. L'amour de Dieu est capable de maîtriser la dimension. Tena ndenga physique. Yesu azakati na yo. Est-ce que mutumoko azalia? Seigneur, si tu le verras, moi pire. Moi, je le vais, sois pire. Seigneur, si tu le veux, donne-moi les mariages. Moi, je le vais, prends les mariages. Seigneur, si tu le veux, donne-moi les voyages. Moi, je le vais, prends les voyages. Seigneur, si tu le veux, élève-moi. Je le veux. Sois élevé, ma soeur. Je le déclare. Sois élevé. La Bible déclare, vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. Na déclaré na souka obolingo na nzambe tombola yo. Et pambola yo, et façonné yo, et pesolo kozo luka, okende likolo, okende liboso. L'amour de Dieu est capable. Ya olimbisa yo, pe akotombola yo, ya pardonner yo, pe akomemo musika, ya refaire prospérer yo. Tika otombwama, tika opambolama. À cause de l'amour de Dieu, Dieu est capable. Ane oyo akamwisa bato. Bakoyoka sango. Oh, bakoyoka lokito. Celui qui cherche trouve. Et on l'ouvre à celui qui frappe. Bafongolela kamoto ya abetaka. Le verset 9. Lequel de vous donnera une pierre à son fils s'il lui demande du pain? Le verset 10. Ou s'il demande un poisson, on lui donnera-t-il un serpent? Le verset 11. Si donc, méchant comme vous l'êtes, vous avez donné de bonnes choses à vos enfants, à combien plus forte raison donnera-t-il de bonnes choses à ceux qui lui demandent? Epesamela yo oya kosenga kozwa oya koluka ekopesamela ye oya kobeta kokoko bakofongolela ye lelo tozobeta kokoko par le roi des rois et ba porte ezofongwama oyo ozosenga nzambe azopesa yo tika ye banda kopesamela yo tika ye banda kosalamela yo à cause de son amour banda kobeta maboko ozosambela.
Banda obeta maboko ko ma soeur. Banda